ebele liboso ba poste téléviseur na bino pona ko mata na avion information ba papa ba mama mbote na bino to fungula pokwa lelo pona ko signaler bino ke président de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi auti bongo ko nommé 5 ambassadeurs yasika na deux représentants oyo ba ko représenter bongo mboka na biso libanda Thierry Kelekele a pesi ba détails. 5 nouveaux ambassadeurs extraordinaires et plénipotentiaires na deux représentants permanents ya République démocratique du Congo ba auti bongo ko zala nommé par une série d'ordonnances présidentielles oyo zomaki mokolo ya vendredi 22 octobre 2021. Nayango, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a nommé bongo Monsieur Christian Ndongala na poste ambassadeur auprès du Royaume ya Belgique, Madame Isabelle Tshombe, ambassadrice ya RDC na République ya France, pe Madame Marie Ndjeka a komi ambassadrice ya sika ya RDC na Émirats Arabes Unis, Monsieur François Balumwene oyazalaki ambassadeur ya RDC na États-Unis d'Amérique Azali Bongo affecté na Chine, pe Monsieur Gilbert Maya Azali Bongo nommé ambassadeur ya RDC na Côte d'Ivoire. Et Bongo pona oyetali ba représentant permanent boeba que Monsieur Nzongala Ntalaja nde a komi nouveau représentant permanent ya RDC na siège ya Nations Unies na New York, pe lisusu Monsieur Paul Ampole nde Azali nouveau représentant ya République démocratique du Congo près ya Office des Nations Unies pe ba organisation internationale misusu na Genève. Talati na biso pro Congo magazine tokope sakaka. Ba félicitations et belé na ba nouveaux ambassadeurs pe représentants ya République démocratique du Congo oyo bauti kozala nommé kasi ya motuya ezalinde que bosala nde musala malamu pona intérêt ya mboka et non pona ba intérêt na binomoko. Ouverture ya procès matata mponyo esalema kibongo lelo lundi 25 octobre 2021 kasi ba renvoyé yango mokolo ya le 8 novembre 2021 ezali koya par manque ya interprète pour na sujet sud-africain et les kanaki ndengeni. Ancien premier ministre Augustin Matata Mponyo, accompagné na Patrice Kitebi, ancien directeur général ya fonds ya promotion à investissement FPI na Mokuse, pe Christophe Grobler, sud-africain, bayaki ko comparaître liboso ya ba juge na cour constitutionnelle na ouverture ya procès oyo ya Bukanga Lonzo, kasi ko kamwa kaka na ebandeli ya procès. Président Yakour Dieudonné Kalouba Dibwa remarque que Christophe Grobler, sud-africain, a azala ki na problème ya langue pambate, a azali anglophone, donc esengela ki balukela ya interprète, oyo esengela ki ya limbolaye ndebo monique, et paralysé procès oyo, na boye bazala ki obligé ya ko renvoyer le sous procès matata, le 8 novembre, ezali koya donc dans 2 semaines, esengeli bo simba que bango bazali poursuivi et pa ya procureur général pré ya cour, na détournement ya ba denier public ba fonds destiné na projet ya parc agro-industriel ya Bukanga Lonzo yango esalema ki na rapport publié le 18 novembre 2020 et leki IGF yé affirma ki ke na trésor public ba débloqué ki bongo montant ya 285 millions de dollars américains pour na futur parc agro-industriel ya Bukanga Lonzo na montant oyo 205 millions de ba détourna ki yango au PIGF a présenté ki Augustin Matata Mponyo loko la auteur intellectuel ya détournement ya projet oyo lancé na 2014 na boye ouverture ya procès oyo et salema ki lelo pe par manque d'interprète pour na sud-africain ba reporté yango lisusu le 8 novembre 2021 ezali koya to bandi ke mukolo wana raison mususu e kozalate pour pas repousser yango lisusu. Dossier oyo penza toza kotalela toza kojimele. Après investiture ya ba animateur ya seni et pa ya président de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi, Moïse Katumbi, Martin Fayulu et Longo na Joseph Kabila ba sangani pour na koteme la président ya sika ya seni Thierry Kelekele a pesi ba détail. Donc benga yango nouvelle coalition to peni yango. Comment on que après investiture, il y a bureau Kadima, la commission électorale nationale indépendante, Seni Namokuse, par le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bas force politique et sociale, Lokola, FCC, il y a Joseph Kabila,
Esidé, il y a Martin Fayoulou, Nouvel Élan, il y a Adolphe Mouzitou, Ensemble pour la République, il y a Moïse Katumbi, na comité laïque de coordination, celle-ci na moku se pona kotanga kakaba oyo, Basili Bongo Kosangana, pe Bazui Mokano, yako luka kobuna ensemble pona obtenir un consensus na likambo oye tali seni, pe bazali ko annoncer ba grandes actions citoyennes na étendue mobimba ya République. Toujours dans le cadre de la CENUMOKO dépolitisée. Nengo, honorable Mike Moukeba Inkoso, député provincial, y a ensemble pour la République, à l'Obiboy. On a combattu donc au Sangana. Mangomba Manso, au Makuluka, ma bonne amie Diapol. Au Bago, tout le monde, surtout à l'Union sacrée, tout le monde. Même si Bango, non, mon cas n'est pas été, pourquoi Mikulukoya, mon compte Diapolba. Mayanga n'y a rien. Na ba ntoma ba kambia inyo sakre. Kasi mokanda oyo, ete ama kini nza kalobi, ete alishi teno, tosi totu nji la kolombo, eze su ya kolopate. Mokanda wane ete alishi yango, te tosi topesi mokongo. Sika, nde toye bisabato, tosi nji la ni, yango wane tika. Yaboye, tozali ko comprendre toujours que bayi politique ya ekolo Congo ba koluka lisusu basenga na pauvre peuple abima na balabala pona makambu oyo si matango bakozwa ebonga babosani na bango petit peuple kutu ebele oyo balobaka mabe pona Joseph Kabila Kabange lelo bakomi koluka lisusu bakutana na Kabila pona kobunda pour un combat commun. Et, bahi politique et écolo Congo, balo baka toujours, l'unité d'un peuple lui garantit le succès. Si koyo so kito koko bakaka na kozala divise boye, ndenge nini mboke kotongwa ma, po boye zali kotali sa penza ke ezande pona ba intérêt privé, yango bozali kaka lelo kotoyo, lobi bozali kuna, ezali kotsala kitoko soko mokete, mitosa, batosa yo. Comment n'a pas force politique ou bah s'engagner ensemble en tout cas et c'est qui population kinoise en différente talati n'a pas réagir na micro ya Jemima Katembo PC meeting. Eza malam bate mela bango. Eza en tout cas na recepela mingi. Ce qui bo posa bazate et simbate fo bazala po batele mela makamu nyoso tout. Donc pour nanga penza na sepeli mingi. Mais en tout cas mo konzambo kamo na mabete nga na sepeli mingi. Po moketa mola malam. Jamais baroti ka lesale so ki mabe sali mbebe sali foko temela yango ngana sepeli na ngai eloko o lamuka Moïse Katumbi Martin Fayoul basangani pona makamona baza quelque part na raison pourquoi parce que po mokonza mboka ngati jamais na no a inverti kadima tant que bango nyoso kona boyokani ezana mte alanga ki liboso yaza toujours mbeli amino kati pona ko sensibiliser bango nyoso tu baza la monoko moko pour que non toi ma ko kena mpona mina nenye moko ya malamu alire oh yazo kena biso ya boya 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 tozo mona keno demokrasie zate tozaka kana dictature mais en tout cas pona nga vraiment marche ya la moka marche ya FCC na marche oh bazo yo kana pour que basala ngo na soutenir pona ngo vraiment bloc qui paye ya opposition ne zape bien quelque part bloc ane za bien faut basala bloc pour pas s'opposer na makambo wana pour en fait que makambo etambola bien bazo arrêter pas ce lobby bazo prêter semaine à cour constitutionnelle ba bande musala nous on a besoin des élections qu'est-ce qu'elles veulent. Ils veulent quoi? Donc, ma poste? Non, ça va laisser comme il est révolu. Nous, nous avons besoin des élections en 2023. De toute façon, il y a pour ça l'agrissement. Tout le monde est sur ma caméra glissement. Les institutions sont établies. Nous voulons que Mboke, que Ndeliboso, que tous les gens qui ont la conférence, la réunion, la conclave, on a bloqué les cas déjà, papa. Toi, on a conseillé Bango Batika. Pour faire passer ta nabango parce que lobby va prêter ses mains à couille constitutionnelle et puis va bandit moussala les trois là va y après au lieu de faire des marches moukolo marche assis à coup fois moukolo démonétisation assis à coup fois moukolo ville morte assis à coup fois autre chose ça n'en sait rien va consacrer un bassin et puis on fait ça sur mon côté papa va marcher ou anandé et zako embrié puis va marcher ou anan va marcher ça n'en vaut bien mais marche en haut tout ça là. Ba marche kaka pona intérêt na bango ya bakadi mawana mais marche to soufi na makamba bara député o na nyo o so ministre wana makambo ya ram ya ngo ya ta solution mo te boya bisa makamba marche mini zanga tina wana ngaza makamba marche za da kwana marche wana ki tozali na so de mouton ya bitabe bakangi ba wewa po bazali komata na mutu makasi bolanda tang
Bambu batonga ka ba so de mouton, ba sélectionna ka mituka oyo e sengela ki e mataka. Loko la ba voiture pe misusu, kasi ba pe ki se ki pe. Oyo e koki ko mata awate, loko la ba grand car, ba moto, ba pousu pe ba tu yamakolo. Bon na ko evite ba risque loko la ba accident, surtout ke zali pon pon na ko bate la yangwe oumela. Kasi loko la awana Kinshasa, ba tu ba tonda mato imangongi mingi mingi bande kona bisoto benga kaba wewa. Bazali kaka komata, loko la komanda ya district ya Changu, colonel bienveni, alalele ki bango awa na so de mouto abitabe, nde aye ko kanga bango, bota la ndenge bazali ko beta beta misu, boko kende ko futa amande, koutu population oyo bazali ki temwa evenema oyo, balobi ba wewa oyo bazui, ba yo kakate. Nana lobi, ba peksa ki bango ba moto, ba kota kakuna na ponte, Nicolas sot mouton, ba peksa ki bango bango. En tout cas, population congolaise, mingi mingi, bazala kana problème yako tosa mibeko, atako ba pekisi likambo, ye ako sala kaka na mutu makasi, tope bras de fer na ba konji. Il faut kaka ba futa kaba mandi soki obuki mibeko, boende bien, bo zui penza. Artiste ou musicien bin affilé, ba sala ki bongo accident, na ba musicien na e kasi yaza vivant, kaka 4 personnes de bakoufi, bolanda, ba détail. Accident de circulation moko et salemaki dimanche 24 octobre Oyo na commune Yansele, plus précisément na Ré Air Force. Jeep Oyo ya manke nisan bozali komona et outaki na kingasani ezo kende kinkole po na concert. Yartiste musicien bin affilé tango ekomaki na Air Force motocycliste moko tope wewa abandaki kosala ba déplacement ya mwanza, c'est-à-dire ba mauvais déplacement. Nde ye ki kosa la ke, Jeep Oyo e de passe ye loko la pe. Ekilibre e si la ki ye a ye ki ko se retrouve na bandi mousousou, wap ye pa yi, ba ye ki ko ya manana voiture marque vite Oyo e ute ki kinkole, bino moko bota la ndenge Jeep e mwangani, ket koutu kolobate, e komi na yango mitray, boko kanisa koutu balingi deja kosa ila yango balituka. Kasi tango ba reporter, ya pro Congo mag ba koma ki sur place, Bakuta ki kaka 3 mois ndenge bozali komona, selon ba information tozu sur place ezake. Ba blessé na ba mort misusu ba memaki bango na hôpital ya Saint Pepe ya Kinkoli. Jeep ya ba misa bina filé ba uti boye vers aéroport ba okende vers Kinkoli ba ko beta concert na mele ya Kinkoli na plaza. Tant ba ya mwana moto ba sa ba j alinga ki ma mwana moto. Naye a tout a catch oyo aza asima o. Ton nom. A bet tout catch a bet ton nom mutu moko mi bale ba kufi na catch. Ne na Jeep ya mi ya bisa bina filé moko a kufi. Moko akufi ne ba ngomo ba ministère ba kende na e muso azan hôpital bo moko akufi na hôpital na biso ya Air Force ya base aérienne donc bon erreur en ce total bien ezali fausse manœuvre ya Jeep ya Jeep quoi ça fausse manœuvre a mis à déporter mi côté gauche yango éclaté na dossier oyo to kosenga kaka na ministère ya transport ya mboka na biso bo mekana nou côté département moko ya recyclage ya ba chauffeur. Pour na ko éviter l'accident de circulation et mikolo nyonso na ville province ya Kinshasa, nanga monabino pe ba chauffeur. Boye bakake, tango vandi na volant o memi milimo ya bato pe milimo na yomoko, ki se la tope excès de vitesse, ezali nango na litomba te, po koko makaka na destination. Baliwa ya mbala kata boye, ezali malamu te. IJF ya Jules Alingeti auti bongo ko blanchir Tony Mwaba po na likambo afunda ki na détournement ya 16 millions de dollars ko kamwa bolala. Mikolele ki
tomona ki IGF ya Jil Alingete ko soupçonné ministre ya EPST na détournement ya 16 millions de dollars américains ba frais oyo ezala ki bongo alloué pour na ko organiser TENAFEP, c'est-à-dire test national ya fin d'études primaires. Bongo tomona ki ministre Tony Mwaba ndenge azwa ki pito pa le pe trouble ya koluka ko se justifier na likambo wana. Kasi lelo Jil Alingete pe IGF bazongi lisusu pour na ko blanchir Tony Mwaba na likambo oyo pour na koloba ke ezalaki kaka mwa incompréhension wapi e pa ibalobi boye to lingaki ke ba fond o ezalaki destiné na EPST elanda voix bancaire pe ministre ya EPST pour na ye alukaki yango ekende na lombango nde ba utiliser ki circuit oyo ba bengi maboko bank pe inspecteur ya IGF abaki si pour na koloba ke e inquiété ki bango pa bate balingi penza ko éviter manipulation ya ba fond importante pa ya ba individu pe alobi ke recette singeli e kende mbala moko na bank po ba enseignant ba zwa li futi na bango collation pe ba prime ba lingete nyonso ele kanaka kaka na ba voie bancaire na boye Jil Alingete a précisé que ba fond e bima kite ministère ya EPST a zwa ki ata fond mo kote a senga ki misolo pe gouvernement na nzela ya ministère ya finance a disponibilize ki ba fond na guichet na banque centrale ya Congo kasi misolo wana e suka ki kaka na guichet pe yango e koma ki na EPST te na yango Jil Alingete na IGF bazongi lisusu pe ba blanchir Tony Mwaba. IGF to singi pardon yambo obele la kamutu songolo pakala detourné lukaka o verfie malamu malamu situation pe mukolo mususu okobele la moto boye asali crise pe akufi mbala moko pe boye ezali penza ko discréditer institution na bino ezali pasi pe mawa. Likambo ya grève ya ba enseignant awa na kati ya République démocratique du Congo ezali koko bakaka kuna na epe pululu na matete bango bazali ko senga ka ba matira bango salaire te kasi ba réhabilité pe école oyo po ezali ya kobeba makasi semitingi apesi ba détail. La série continue pour na ba grève na niveau ya enseignement soki na ngambo ya ba conventionné catholique bazali déjà kokende pour na kozwa solution kasi ezali le contraire pour na epe pululu na commune ya matete kuna ba enseignant baboyi kotangisa kaka ndenge bozali komona na bilili na boye ndenge batie ba kadena na ba porte ezali pour na kosenga kaka biloko mibale ya liboso prise en charge na bango na gouvernement pe ya mibale réhabilitation et école na bango pambate et comment na état ya mabe outan vula et mema batoitire awa soki vula et beti et zalakande somo kasi na koyoka bango koloba oyo bazali kozwa eleki muke makasi moye et si venir na ba besoin na bango ezalite souci na biso ezalinine to sala ba démarche école ezakaka de première de deuxième de troisième de quatrième cinquième moko na sixième moko yango yo moni et pumbwe. Alors, baya, baye debiso. Il n'y a personne qui est contre la gratuité. Papa, il n'y a personne. Nous aussi, nous sommes des parents. Mais nous ne voulons pas de promesses illusoires. De bako sabiso boy. Eh, les autres salabino boy. Non, non, non. Si on n'a rien, il ne faut pas promettre. Et ba kobongisa, vie ya ba enseignant. Enseignant, zali mutu ako sakana ya ma sécurité. Enseignant, zali ako zwa mutu, mutu a out, abota mi mo bébé, abana kula kisayo, kokoma, 1, 2, 3, 4. Ko s'exprimer alors enseignant ba ko ko tia ye azala loko la dernière mutu na kati ya na kati ya mboka te troisième semaine jusque là bana bazo tanga te biso pe ba enseignant to boyi ko tangisa pona nini banda gouvernement ndima ki kozwa biso en charge jusque là tozo mon eloko moko ya malunga ezate ndenge toza boy to fandi boy tozo yaka makolo kozonga makolo na oya zo pesa biso wana zo representer eloko moko te ye abongisa makamu na biso comme ça biso toza prêt ya ko simba ba crédito banda ko tangisa bana to kozenga kaka na ministre Tony Mwaba amekana nu kobwaka misu na ngambu ya epe pululu na matete po modèle ba enseignant bazali ko souffrir na lolenge oyo ba ko tangisa bana malamu ndenge nini na boye ezali kaka ko kitisa enseignement na biso oyo si ekoya kala avançons seulement polobi ekoleka lelo.
Boko kamwa mama moko na bibwa asomba lupango kaka na koteka banzete ya pondu. Chéri kelekele, bete la biso lisolo, eza randeni. Balobaka toujours, il n'y a pas de son métier, mais il n'y a que de son genre. Veut dire, mosala ya mabe, ezala kanangote. Oyo bozali komona na bilili, ezali nango bakonite, kasi ezali nde banzete ya pondu, ya ngonde ezali mombongo. Tope kop oyo mama Hélène asala kanaye awa na wenze ya bibwa na komini ya nsele. Wapi epai ya banda penza kop na ye mwakala. Ya ngo esunga kaye na kolie sabana, kofute la bango kelasi pe kosala ba besoin ebele, pe ememiye mosika kino na kosombe la mama Hélène lopango kokamwa. Boyo kabino moko, ndenge mama Hélène apesi ba detay na mikro ya Pokongo Mag. Mosala we dati na ponga na benefite na ngo, na sombe lupango na tongi, na tangi sabana kana mosala o. Na bandi mosala boutir na 2001, boutir neta ka boutir da necessaire. Tolona ka 2 hectares, ya Kongo da potozo wa manioko, pisi pondu na boutir, nonge da na mbongo mara misatu. Ya Congo. Soko teki pondu, oye oteka manioko, oteki boutir. Donc, edambongo moko na place que tous elana ba bureau. Edati na poto sala bilanga, bana ba kelela te. Avantage na weza soki oloni, oko perdre mbongo na ote o bimisaki. Oko zwa plus que oyo bimisaki. Perte nango edana sarflage. Soko ebiko longo la matiti te, o perdre nyonso yo oko tsaki na mabele. Antuka boye ezali nde mpo na kote ya yo mama ofandaka kaka na ndaku mosala na yo kaka songi songi na kosalisa manzaka depuis pe oyeba novelas etikali kaka telecommande eloba bongo na pokwa soki papa azongi aza na sachete ba réponse ekomi kaka ya mikuse boye kitoko te tala ndakisa ya mama Hélène asomba penza lupangu na mbongo ya banzete ya pondu ete ya bino. Ba meeting salemaki awa na ville province ya Kinshasa INC palobi akotika la simate yepe asalisaki meeting na ye to comparer nanu soki zaiki ndey moko na ya baninga. Après meeting ya président Assemblée nationale Mboso Kodia ya gouverneur ya Kinshasa Gentini Ngobilambaka pe ya lamuka ya Martin Fayulu e komaki tour ya Union pour la Nation Congolaise INC na mukuse parti cher ya Vital Kamerhe oyo azale na nuko pirje pen na ye depuis plus d'un an na prison makala. Kasi libanda, ba cadre ya parti na ye bazale ko faire fonctionner parti à travers nouveau CG Billy Kambale. Toko ki quand même ko mona batu ebele, oyo ba yeki na stade Malula oye zwami na komini ya Kinshasa pon na koyoka message mingi. Position ya INC pona o ezali kolekana na République démocratique du Congo, notamment likambo ya investiture ya ba nouveau animateur ya CENI, ya rampe ya grève ya ba enseignant, wapi epa ya avenir ya bana ezali mise en jeu. Kasi meeting oyo, ezala kinde pona ko présente nouvelle équipe ya parti, oyo ewuti ko nommé récemment epai ya président national Vital Kamerhe pona koluka ko assurer bon fonctionnement ya parti na objectif ya ko préparer ba future échéance kutu na kati ya meeting oyo absence ya ba gros poisson ya INC zalaki bongo remarqué lokola Molendo Sakombi Boji Sangara ancien CG Mayo Mambeke, kaka ministre d'État Estache Muyanzi, ministre ya culture PA Katuka, pe vice-ministre ya justice Amato Bayubazire, nde ba reponda ki présent na stade Malula, absence ya ba gros poisson o ya INC, et sala ki penza polémique na ndenge ya kosakana te. En tout cas, to komi tuna, soki bango balingi ba bwa ki sa Vital Kamerhe to ndenge nini. Awa pe INC azali komi lengla deja pour na ba élection. Oyo pona ye zali primordial koleka souci ya peuple ya zali na yango. En tout cas dossier oyo penza ezali ya suivre. Alingi azwa possession ya province ya Ituri nyonso. Le gouverneur militaire Johnny Luboya Kashama azali ko continue ba enquête pona kotia alima na secteur minier. Chiri kelekele ba detail. Toujours na souci ya koluka kotia ordre pe kosilisa exploitation ya muhibi na secteur minier kuna na province ya Ituri.
Deux gouverneurs militaires, le lieutenant général Luboyanka Chamadioni, Azali Kokoba toujours, na kosala ba enquête na tina, ya koluka ko identifié, ba chinois oyo bazali na drague ya secteur minier, na province ya Ituri, po na koluka, ko réglementé domaine oyo ezalaki exploité na ndenge ya muibi, par ba expatrié oyo. Talatina, lieutenant Jules Ngongo, porte-parole ya gouverneur militaire, atalisi que, au nom du gouverneur militaire, tozali kosenga na chef de l'état, commandant suprême yaba forces armées aye bakomi kotisa na mozindo makasi ilani kambo oyo pe tosengi na premier ministre na ministre intérieur ministre ya défense na ministre ya mine pe na chef d'état major général basala na lombango pona kokita na bunya toujours na cadre ya kosala ba enquête ya makasi pambate tozali un état spécial esengeli pe tosala makambo nyonso ezala spécial na botosi penza ya mibeko ya mboka bosimba pe boyeba que ba enquête oyo eko permettre lisusu évaluation ya ba mécanisme de réception pe ba destination ya ba taxe na ba impôt na secteur oyo pe kolandela malamu ba condition ya entrée pe ya séjour ya ba exploitant chinois na mine ya province ya Ituri na yango na moment oyo ya état de siège le gouverneur militaire Luboyanka Chamadioni azali déterminé pona kozongisa alima na ba service mosusu oyo ba acteur politique mosusu ba komisaki yango lokola bisika ya kozwela madesu ya bana longonya na yo le lieutenant général Luboyanka Chamadioni pour la détermination pe mosala kitoko ozali kosala na province ya Ituri. Jean-Marie Lukula si elongo na ONG na ye baza ko continuer ko traquer ba melinyo so ya bombe kasi alaki kala mingi te ko inaugurer immeuble ya sika pour na ko tia ba agent nyo so ya ONG J24 na ba condition moko ya kitoko. À très bientôt et koza la bongo inauguré bijou ya bâtiment oyo bozali komona boye. Ezalinde initiative ya l'homme qui a la passion patriotique. Pe ami kotisa na vision ya chef de l'état Félix Tshisekedi pona ko déboulonner la délinquance na vie ya bilenge ya mboka honorable Jean-Marie Lukula si bakisela ye double brassard pe bake ndaku oyo ezali bongo siège social ya ONG J24 pe ekosangisa ba service ebele ebele oyo ekosunga ba jeune ya Kinshasa lokola assurance maladie universelle Brigade ya protection de l'enfance, service social et d'insertion natina ya ko accompagné ba membre ya J24 pe li sous service ya ko telemé la phénomène bombé oy ezali ko détruire jeunesse ya mboka yango ezali priorité pona e ya dema 40 ans de pouvoir Jean-Marie Lukulasi Boyende zalaka un homme social ezali nde oyo akabolaka muke azali nango na petit peuple kasi ezate ke yo ya yo ki papa social ozelaka kaka na moment ya ba campagne électorale po oyaka kokosa population na ba polo na ba 5000 francs angaye honorable Jean-Marie Lukulasi umela na ngwende na yo po ozali penza exemple à suivre yabo e penza ekosala eloko déterminé à toi de la bombe de la bombe souka. Quatre clubs congolais babete kibongo na coupe ya confédération africaine CAF semitingi a pesiba détail. Derrick Club motema pembe qualifié pour na kobeta barrage topé 16e de finale bis ya coupe ya confédération africaine ezali sima ye kolonga AS Kigali ya Rwanda na score ya 2-1 na momekano o ezala kibongo pour na phase retour ezala kibongo na bokasi ya Katulondo oyo ataki premier but ya Derrick Club motema pembe. Na 26e minute ya première mi-temps, ba Rwandais nangam na bango, ba tseki bi na minute ya récupération ya mboya ko kende na kopema na retour na bango. Karen Kivuidi aibaki na kotia deuxième bi ya Derrick Club motema pembe. Na 48e minute ya deuxième mi-temps, na Boyende, Derrick Club motema pembe asili bongo kozala qualifié pamba te. Na face aller alonga ki kaka équipe o ya Rwanda, na score ya 2-1. AS Vita Club nangam na ye azali éliminé na 16e de finale pambate asili kosala nil ya 1 partout na Morumo Gallants na face aller bana ve ya bapolaki na score ya 2-1 ndenge moko pe na TP Mazembe
Oyo Azali éliminé na Ligue des Champions Pambate, Asili Kosala Nil ya ambi partout, na Amazulu ya Afrique du Sud, Kasi Mazembe na ngam na ye, Asengeli Kopeta match ya barrage topé 16e de finale bis, Netika Kalibabe, Ezali Kolanda ba équipe ya Ekolo Congo, Manema Union na ngam na ye pe Azali éliminé, Sima Kokwe ya na score ya 2-0 contre Mamelodi Sundowns ya Afrique du Sud, na face allé, ba équipe Omi Balé ba kabwana ki na match Nil ya 2-0 partout. Oyo etalisi penza que balle Ekolo Congo ezali vraiment ya kokita kotala ba équipe misa tukoko ya liboso ya ba équipe sud-africaine ba kondia football Ekolo Congo bobenga mi na kotia mayele pona kotombola lisusu football congolais avançons seulement polobi Ekole Kalelo tokomi na suka ya pro Congo mago ya poko alelo merci na confiance pe fidélité boza ko continuer ko tali service merci na équipe rédactionnelle Mubimba pour na musaya ki toko bazali ko sala balobi pro Congo mag toujours professionnalisme ndé